ensemble avec l'honorable Eddy Ihieli Molangi et sa fondation Ihieli Molangi Eddy, disons stop Corona. Coronavirus, pandémie, Covid-19, Floye yé koravage mokili mobimba. Pandémie yango, eza li solote, li sapote, ezo ki pera sete. Eza la mokolo to mwana, riche to pauvre, ata croyant to opérate. Sango yango samo na moseka, pase na ko vivre na pene pene. Eza maladie contagieuse, eza oboma soki te respecte te, ba geste de barrières. Foto ya mowei, ata batia ya koseka, ekosi li sapacite, ya bayo oyo babungisiye. Coronavirus, yo kakoli ba via bato, yo solde yango naliwa. Ekiadie, kibeni mawa. Toi la mortalité, les kimo qui les commis très sombre. Sangona yango, ezo koule loko la publication. Examen d'état est passé. Pandémie Covid-19, azongi si pandi la zéro. Tole li mingi, to zangi na moye. Yako sala matanga, ikolo nyoswe komi ndenge moko. Pasi, baye baza kokufa, baza netingane. Toleli mingi, tozani na moye. Yako sala matanga, mikolo nyoswe komi ndenge moko. Pasi na motema, na leli na nzemba wanga prese papia. Merci beaucoup, prophète Emmanuel Dodi, pour le sambo. Na yango ba mesure ba konti bazo kamata, c'est pour notre bien. Confinement eza etumbute de konanga congolais. Rassemblement pas plus de 20 personnes na respect. Y'a distanciation sociale et mettre entre moninga. Or y'a maskane soukola mabako na désinfecte mbala mbala. Koko sola na kriya koud topé na papier mouchoir. Je tablais aussitôt, wana ezali ba principe préventif contre Covid-19. Toleli mingi, tozangi na moye. Yako sala matanga, mikolo nyoswe komi ndenge moko. Nzambe yo motoloba esika mayala ya bato ya suki ya yo ebandi. Toleli Pesa solution, pesa remède. Oui, wa, tout ça, chauffeur, taxman, yopé le cola, tout ça, nombre de personnes, oyo ba kondi ba sengio. Pona pour éviter transmission et propagation ya coronavirus. Eza kopé sama, namo pepe, nambote, nasui, yomo tolula bisou. Timbela, pe bokisa. Timbela, pe bokisa. Après confinement, moto na moto a zonye le baktivite habituel na ye. Et surtout, tobo sanate ba geste. Ba yere mon sousou. Pour être loin des maladies, pour éviter la transmission et la propagation de Covid-19. Gentlemen.